Mais nzamba lakisa ke ba fio yo ba ozala fo bazala mitakala po yatala ba vidéo na bango. Nzamba lakisa ke mo so balate, mais nzamba lakisa ke ba jara ba fio yo bazala na mwa tolo, ba na mwa sima munene, ba ga mwa pembe, ba fio anande, ba filmer ba tenir ba vidéo mutakala. Mbi azwa ki artiste memango na cher. C'est ce qui tue. Ayana ki artiste o azala ki nango su achango na cher. Papa, nzamba lo sambo nangai yawe ya nolae. Kolela mbi atelema wapi? Na étoile de David. Na clip on étoile de David. Étoile de David wana na monde chromanium qui ndoka cimetière. Mamna loba mbi so kaza mutu wana yi mamna loba, ba magicien ba mamna loba. Quand je parle na monde chromanium, il connaît. Ezali étoile royaume so que to comme so star parce que toi les stars. Muna so ta la olikolo. Et to peut succès. Quand na même clip, mbi afungola rideau maman ba immeuble bima, ba ça ka voyage astral na première cour yandeni. C'est comme ça na sima rideau. Mamna lo baye biango. Soro no de gege ezaki erreur. Bolingo ndanga et comme erreur deux fois. Mutakale ye troisième fois erreur kaka. Wana ka faiblesse. Si te betel bazo tia foulard na mutu ba ota jipa mulai. Ya lo bité bo tia ba las fontaine na ba closure. Boti ka tolo polele na boti kilanga tolo na mona rapena mipende nzamba na posa milimo ana posa bilambate. Ça c'est quoi ça? Makambo lukuta bakangi bazi zambie poni. C'est mamba lukuta. Yem za simbi disque dire aux aina makambutu. Mbi a pesa ka disque dire wana. Longola belema parce que ngina bakisa belema. Ya kia bando a che disque dire na machine atala boy amona fiancé na mutakala. Parmi batu basaki ba mitakala kuna na fiancé na eche ya trouble. A récupérer ba bloko wana to bombe ya benga bitata dadi a eloko ezate. C'est vrai azongi sele ya après que akoti biloko na ye. Tangu makambo e percuté ba vidéo comme bima. Mbi a ko comprendre que ezana munda pesa ka disque dire. C'est sûr yam ta azo exposer nga abengi de koneni atai garçon wana azakane aramakango elianite garçon wana aza basiste yambi abeta ka guitare basse alors comme on a niveau à l'état sur base de quoi c'est parce que makambo za bien fondé mais le contraire bazo ça les a que botambola na nzambe te boluka botambola influence na mbongo muto azangi nzambe muto azangi promesse akenda musika te okatana na yo et puis ta la place mbi azo senga soro no de gege alobi bima na kati nkunda qu'un monde chromanium qui n'est qu'un cimetière n'est pas communiqué nécrologique. Nécrologique c'est un mot nécro et outil dans le monde chromanium. Au bila yemba la nécromancie abstraction métaphysique. N'est pas ça rabino que cimetière il y a nécropole et outil dans nécro. Nécropole entre ciel et terre comme dans un espace vide bat ba bête bambo bat ba CP là ba ko foot ba dollar rebellé. Oui mambo ça c'est parce que vous êtes des ignorants en spiritualité. Un pasteur qui a reçu mandat, s'il vous plaît. Qui a reçu mandat, s'il vous plaît. Avec une mission bien déterminée, bien ciblée. Et c'est la vidéo mitakala. Eliane a clip à Moïse Mbi à la tara voile. Nat n'arambi à la Eliane voile. La cité Bethel film où ça reconnaît ta voile à Nazareth. Fallait que Eliane. Eliane a dit qu'on s'est retrouvé dans la vidéo Moutara na Instagram Mbi Ndeni. Na frère Patrice a bayi batu nyonso baza ba nudité wana batinde la ngona nuye avant et comme pas batu pour morai bana yes quoi ça facilite ta la mitakala batu parce que les africains te aza bantu te so bati benga bango soki siko Clarisse Wechi azui numéro wana ya frère Patrice atindele mutakala téléphone maman ya frère Patrice akina maman Esther amona WhatsApp moi atindi vidéo mo ya porno et puis frère Patrice a problème na maman Esther avant que tu aies bagagé un billet, parce que ça me fait partie de la mitakala, surtout Moutakala Eliane Poani. Faut partir de la Moutakala Eliane Poani. Pour que ça soif, topo a effacé. Pasteur Oualo Mouchenga wa Malachi, c'était un bon pasteur, on a témoigné, parce que même dans la loge à l'époque j'étais, natikala ko mona ina makambo wana ti. Natikala pe ko totikala pe ko occasion te ko luga po tonga to sambwa. Atambola ina nzambe. Batu lokola papa na biso Roland Daro ya Philadelphie na lobby aza vrai. Nga na lobby aza wana nga na lobby aza vrai parce que je connais ce que je dis. Batu papa na biso Baruti na lobby aza vrai. Je connais ce que je dis. Nalimete. Pasteur Dodo Kamba, na bien vrai. Pasteur Marcelo, aza vrai. Mais bandimi na ye no babongwanité. Yango mona terre mingi la sanctification
aoteya mingi le péché, l'impudicité. Poison mon a degré impudique ba l'église na yé. Il faut respecter le banzambe. Nenge makambo zolo ba ke non. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Ornella cosmétique, babiso aux a besoin aux un teint uniforme. Barési baza monsieur le journaliste, bon mon atteint nangai. Aux a besoin d'un teint uniforme. Maman, papa, leki, tantine, ndeko nyonso partout côté dans le monde. Ornella cosmétique est situé à Paris. Ils ont la maman fout à moko approprié pour na peau ya couleur nyonso. Aux a la mwindu, aux a la pembe, aux a mutuzina ba tampo, ba tache, ba ride. Et longi déjà cancer et bêta on a choco banagi choco on tika na choco benga numéro na bango za affiché wana Ornella cosmétique à Paris à ça la rappelle ba make-up ya ba fille moi sur nga rocha ba crayon rocha ba rouge à lèvres et ba couleur nion surtout make-up ya kitoko ba soin de visage ya bien benga Ornella cosmétique madame Ornella azawana pour na ba soin na bino botala quelques images et puis quelques précisions oh yemoko madame Ornella Arolaxabino c'est parti play. Coucou, salut à tous. Moi c'est Ornella, je viens pour vous présenter mes produits make-up et tout ce qui est soin de beauté, voilà. J'ai des bases de maquillage. On a des fonds de teint de toute incarnation. On a des concealers, des correcteurs. On a des highlighters. On a des fards à paupières. Des palettes de fards à paupières. De plusieurs teintes, de plusieurs couleurs en fait. Et tout. On a des poudres compactes. On a des rouges à lèvres mat. De plusieurs couleurs, notamment ceux que je porte sur moi. Vraiment des très bons rouges à lèvres. Très chaude, qui pigmente bien, qui tient bien toute la journée. Voilà. On a des sprays de finition. On retrouve également des blenders. On a des fards à paupières toujours, de très bonne qualité. Toujours. On retrouve aussi des chiffons. On a des chiffons de maquillage. Et tout. On a des eyeliners et des gels des sourcils. Donc voilà. Je vous invite vraiment nombreux à passer vos commandes. N'hésitez pas. Pour tout contact, c'est au 06 05 99 07 72. N'hésitez pas à passer vos commandes. N'hésitez pas à téléphoner pour avoir plus de précision. J'ai plusieurs produits et notamment là, je ne peux pas tout déballer parce qu'ils sont déjà dans les cartons et tout. Donc vraiment, je vous présente les nécessaires. Il y a des lingettes, des démaquillants. Il y a vraiment plusieurs produits que vous pouvez retrouver. N'hésitez pas à passer des commandes et n'hésitez pas à téléphoner pour plus de renseignements. Je vous remercie et à très bientôt. Bye. Moutapembe Moutouamwindu, Barési Baza, monsieur le journaliste. Moutounion, vous avez besoin, vous avez un teint uniforme. Pour ceux qui ont un cancer, baride, namisapi, couleur, yakitoko, ezate, batba wanda roton, ronanzela, batba wanda la yote. Madame Ria Nakata Londres a même une solution. Solution est ba mafuta o ya sali, est na base ya naturel. Ba mafuta o te o ba che hydroquinone o ba che ni mafuta za ba sali on a ba nzete, ba sali on a ba fruits ya kitoko mafuta za naturellement ce que na pona yo et robimisa o ni mbuma et robimisa o ni bouton et robimisa o ni ride et robimisa o ni batache ni batampo. Donc mutoro talanga ngamo déjà na bandai mafuta wana. Madame Ria à Londres, bota tenanga komi mkolo. Nana kin mais tenanga sokwa mais pour anene solution est nulle part ailleurs Madame Ria. Yom to ta la biso na Kinshasa vous avez besoin ya mafuta utaka libanda ya mboka et ya awa. Bo benga numéro ya Madame Ria yango wana ko circuler kalate. Ye aro tinde la bino boye bandang bo sala po mafuta comme la place nyoso zali arana Londres mais partout dans le monde vous avez besoin de mafuta na ye. Benga numéro na ye et koko maye penza beaucoup plus yo motala ka Madame Ria bo mona ndenge yemo na couleur mo surtout bato pembe o ngai penza pembe na ngai komi ko beba o nga pembe na nga solution ko bato pembe bola na bino pongi po solution monani de yo soko ko chela biso image ya Madame Ria et puis numéro neza affiché wana bo benga epona loposo na bino mafuta na base naturelle. C'est parti play. Beauté Oisa Brand Cosmetic UK.
oza produit ya nzoto elongaka batache soki olingi kozala na teint moko ya bien ya propre oyo eza produit na yo ya kosalela oyo eza mpona maboko kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bakude oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto donc soki oza intéressé okotindela biso message na whatsapp. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou Bolinga Nada, encore comme il y a 100 périques, il faut s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner à la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya, un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en autres, non, il y a s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Voilà, bonsoir chez vous, je suis Barési Baza, monsieur le journaliste, très heureux d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Bonjour pour ceux qui vont nous suivre le jour, la journée. Grande joie de vous présenter cette émission. Merci à DE à la prise de vue. Grand merci à Yannick Chamba qui est mon sponsor, Motema Clarus Ganga. Et pourra pas penser à l'imam Abidi Chikito Djogo, Malik Arafat, quelle bonne manière, Boni Basango Yapatou Lengo, le charismatique. Et puis un grand merci à Willy Claude Djama, prêtre, Bruno Aruna E19, Jérizing à la merveille, moi na mamie, Gilles Molamputu et Guette Kamasi depuis Montréal, depuis le Canada. Et pourra pas penser aussi à celui qu'on appelle le bébé Seignol et puis Monica Makamama na Brian. J'ai le grand plaisir de le voir sur ce beau plateau, pour découvrir pour une première fois un exemple de télévision. Un analyste moro boye donc na ebité trop solo la pena c'est un chrétien aussi o ayebi pena marambo belé ya bible pe ayebi pena marambo belé pour découvrir. Alors je vous rassure bozala de suite bon j'étais ba télécommande parce que affaire o ko les cas sur internet o ko toucher ba homme de Dieu o ko toucher ba réputation o ko toucher ba vie batu o lelo bato belé ba commis troublé o diable a telemi pour abungisa bato o ba te nani aza vrai serviteur nani aza ya lokuta. Alors bon j'étais ba télécommande parce que exemple télévision ah on bozora ba matière na ba nouvelle ya solo raison pour laquelle yo muto s'abonner benga baninga banda ko s'abonner benga boya ebele bo s'abonner massivement ceux qui d'ailleurs d'accord nanga font la biso pour dire bonjour et bienvenue et bonsoir pardon et bienvenue na Ndeko Elonga. Bonsoir et bienvenue. Bonsoir, merci Ndeko Nanga Barési. Voilà. Un mot gentil là-bas tout barota là yo et puis moi une petite présentation pour une première photo un exemple de télévision. Voilà, je dis un grand merci à Mandégonos Balandarabiso, à un exemple de télévision. Moi, je suis dénommé Elbrevi Elonga. L'un, il y a des Congolais, moi, il y a des Nzambé. Moi, je suis défenseur à Jésus-Christ. Parce que je suis le seul peut-être, je dis peut-être, donc il y a une supposition où il pour défendre Christ d'une manière valable. C'est un peu ça. D'une manière valable aussi, longtemps, tu as un homme de Dieu, ma casse, il y a un boga, défendre Penzamena Lolenga solo. Effectivement, parce que le christianisme va infiltrer tellement trop, ils ont infiltrer biso na kati ya itonga na Nzambe, ils ont infiltrer libota ya Nzambe parce que va comprendre que mission au Christ a pesa ki biso basali na ye a na mboka, ezalaki ya kokende ko sala ba disciples, to baptiser bango au nom du Père et du Fils, de façon que tu bana ko dépeupler enfer, pour na ko peupler royaume de cieux. Ba ko comprendre qu'il faut infiltrer au nom de Jésus avec miracle, na puissance ya fara avec une connaissance de la parole soi-disant de l'Éternel. Or il a dit parole en Nzambe te, mais ba kende ko pesa bango succès pour ba ko zo ndenge ni ba ko captiver ba en Nzambe, ba luka neni ba ko zo ki sa bango na kati ya kasho ezali kasho moko satanique. Talati na lelo biso to non to ko fanda te okanga monorote parce que le bato romi ko banga kutu ko lobela batu mabe que mutu oyo azali loin de Dieu mais bango zo benga loin de Dieu so comme ça loin de Dieu bo benga loin pourquoi et biso to ko démontrer que oyo azali aza loin oyo pas loin parce que ma commune Nzambe za ko loba clair que Nzambe ko sala la différence na ba o basali la kana o basali la été le lo o na mboka na différence c'est comme on en a. C'est la raison pour laquelle on a quitté la résine de Konanga. On a tika na pointé. On a pensé à la côte. Tout le monde a expliqué les boutons en Nzambe. Tant que nous autres européens à l'élo et que ça la bénéfique pour nous en Nzambe. À tant mort vous allez sauver par rapport à message à l'élo. Voilà par rapport à message à l'élo. Toko taka na maman likambo ko toucher penda batu ebele l'élo toko mona ba scandale ko bima ebele et pas ba homme de Dieu étant un défenseur il y a Jésus-Christ ga nongo tskoloba.
ekokotala makambo wana okoanalyse yango ndenge. En fait, homme de Dieu, Moutou Azali, homme de Dieu, appelé de Dieu, élu de Dieu, a la persécution, a été. Pourquoi? Parce que la Bible dit vous serez combattu, mais jamais abattu. Un homme de Dieu ou un enfant de Dieu, il faut aller s'accrocher, n'a jamais abattu, et non fois s'accrocher, vous serez combattu. Comment est-ce que les autres va combattre Bango, soit disant va combattre un homme de Dieu, il s'accroche dans le combat wana, mazo s'accrocher n'a jamais abattu. Mutu ayebi ki a jamais abattu, à cause de na kata ma commune dans maison lobake, gardez silence, moi l'Éternel je combattrai pour vous. Mais comment est-ce que yo ndima obo ya garder silence? C'est comme ça sûr que bitumba zo bundolonga yango. Vous comprendre? Problème ezali que soi-disant homme de Dieu, soi-disant makambo tozo mona papa to luka ki mokili mais tu as trouvé mokili na kati église. C'est ce qui tue précisément dans mboka na biso Congo. Même la prédication et comment le prédication moko circonstancielle. Na comment ko mitu na yango ça ba préposition circonstancielle de lieu ou de temps ou de manière. Maté ba terre biso aya reçoit au voyager est-ce que na Canada ba oté yango. Bon même ça na Canada nini. OK wap oya Congo to kata au États-Unis. To matamba malola parce qu'après États-Unis ba canaliser ka balola. C'est que ça ba maté moko circonstanciel de temps et de lieu. Basali étude du milieu par rapport au y a temps ba bitote ba tout oh la paire ba oye biso que vous êtes liés par des mauvais esprits. Il y a kana dim to sele yango poto ba ndenge ni to ba ko sala de façon que yo obima na prison. Yebisanga l'or et l'argent appartient à l'Éternel. Dans une par exemple le père Nabiso Mutombo ya 8e rue, c'est un baron. Parce qu'on a eu un bon 2000 na ko pesa père wana. 2000 francs. Na pesi le roi offrande nanga parce qu'ils ont offrande du prophète. Ma commune nzambe lobby, moto a le nzambe kabola bozuna ona ye. Bozuna nga zaki 2000 na pesi ye. Ya yebisi biso kezali liloba ya nzambe, mbongo eza mbongo nzambe, faut ko kabela nzambe. Na 2000 na pesi nzambe. Pasteur azumbongo atie na coffre a okende ndaku na ye ba ko compter yango, ba changer ba hollandais na sima, ba ko zo franc. So nzambe sepelaka na ba dollar na franc te. Au moins ba fanture à charwana. Et tu tolérer yango comment na kati ya na kati église et puis na moment où tu dois avancer vers la fin du monde, Christ azozonga, libota na nzambe ba na kati ya perdition na kati église. Différence exacte entre ba pagano soit disant ba chrétien. Mais ba chrétien bazali to zo infiltré par ba crétin. Ozomona, yango to ba ki to kanga muna côté phénomène ou ekoti ya mutakalisation na kati église. Est-ce que makambo ko salema frère Michel Bakenda belé ba ko mtakaliser ba pasteur Moïse Mie mais wana on dirait ça yete donc ba makambo ko bimaka belé. Siko no tout na temps ba ke wana za Moïse té. So ono de gege za nani. Bolingo ndanga za nani. Pona nini za la kambi? Est-ce que mbi aleki pasteur Walo Muchenga wa Malachi na spiritualité? Père Wandundu, pasteur Wandundu. Mbi aleki na spiritualité. Toki no to zonga. Papa on a poni to ka buzo baté. Mbi asa komanze moleki nzemba de ningonde. Toke no to solo la penza mbi ana nzembo ya yemba koleka de ningonde to mbi ya lega imba ale moloto pe à son âme na kokoma texte ko adorer nzambe mbi ana chant. Est-ce que mbi aleki pasteur de do kamba na kitoko to na koloba français to na kolata to mbi aleki Marcelo na français to tiko sa ba jeko pour ni ka fo zambi mbi atikala ko jamais le choix de Dieu. C'est ça le problème. Oh. Quand tu as appelé, Azaki appelé Mazaki élité. Azaki appelé par son père. Mazaki élu de diété. Makambo est comme là David. David n'a pas Zamba. Nzamba tini mosali na ye kende konanda kwa Isaya. Pakola mafuta na moto moko azawana mwana moko na okomise roi ya Israël. Papa kutu ya bana ye moko Isaya. Tangu ba yeko ebisa ke foto to pambola mwana to mwana ko mafuta tata ko bimisa mwana ya kana ka mwana ndera za lobi mutu père sali show ya mabe prophète ngacha mafuta nzamba biete deuxième fils aye prophète yé mo ruta habité faut za la oyo na monele lié tenza poni oyo na prophète azaki peut tromper eza possible papa mbi emulaya l'apôtre oyo asalaki nzambe ya solo ana la tromper ko ndima ba influence abuzoba ya bomoto acha mwana mbiye. Yebisanga en vertu de quelle conviction spirituelle Mia aux la pasteur titulaire numéro 1 tant que célibataire. Arriva on peut au moins un peu mutayo balane après. Tant que siko mariage et en église pasteur titulaire à bénir en côté. Ou en église ni. Pasteur
pasteur titulaire a béni mariage c'était parce que ça célibataire ou en église nini à côté il y a marié sur et ça enseignement il y a marié mais à côté il y a bango ndenge ni mo pratiquer en côté papa mokili faut te akabiso même la nature apôtre Paul azoba même la nature elle-même ne vous enseigne pas ah pour ça musala quelque part ba pesa yo grade ba ozo renommé il faut pas voir quoi trouver aux responsables sans sa responsabilité ça la niveau ya mariage parce que mbi ya responsabilité à cause de la responsable ya etonga na nzambe ndenge nini jusque là nzambe non talaxi moi sur aza show na po bala yango wana to ya bala te kapona bino bo lo baka bala ata botoni stade ya ko bala te ndenge déjà lo baki mais nzambe alaxa ke ba fio yo ba ozala fo ba zala mitakala po ya tala ba vidéo na bango nzambe alaxa ke moi so bala te mais nzambe alaxa ke ba jara ba fio yo ba zala na moi tolo ba na moi sime munene ba ga moi pembe ba fio wana nde ba filmer ba teneke ba vidéo ya mutakala la tricage eza kabal mobimba eza fondé contre l'homme de Dieu po ba omone yene mtana succès yene mtakangi pasteur nous sommes Mikolo na Kinshasa partout dans le monde mi azwa ki artiste a memango na cher c'est ce qui tue ayana ki artiste o azalaki nango su achango na cher papa nzemba lo sambo nangai yawe ya nola e kolela mi atelema wapi na étoile de David na clip on étoile de David wana na monde chromanium kindoka cimetière mamna loba mbi so kaza mutu wana yi mamna loba ba magicien ba mamna so loba quand je parle na monde chromanium il connaît ezali étoile royaume so que to comme so star parce que toi les stars muno so otala o likolo et to peut so succès quand na même clip mbi afungola rideau maman ba immeuble bima ba ça voyage astral na première cour yandeni c'est comme ça na sima rideau mamna loba ba yebiango. Et bon, ça semble pourquoi? Pourquoi tu dénonces ma boété? Tu as pas connaissance parce que tu es au banga. Non, le temps est arrivé. Biso photo bangi sa diable to yebisaye que il y a encore cela. Oh batika li ndenge nkolo alobaka. Eli tu n'es pas le seul prophète au atika na Israël. Oh ya gumba melibalte. Il y a encore 7000 prophètes. Ndenge ba boma moloto ba yebete ke baka hotelema. Ndenge ba luki ba mélanger baka ba yebete ke longa loba hotelema. Je suis le défenseur de Jésus-Christ. Roger Bakassan, ma faiblesse, le quoi à moto, le quoi en gamme européenne, ma faiblesse. Mais je défends le nom de Jésus, la personne qui m'avait sauvé. T'es où est sa faiblesse? L'erreur, ça se fait pas. L'erreur, ça se commet. Barézi, héritier Watana Bayemba, si t'aimais une erreur, je ferai à Gafan en français. On fait pas l'erreur? Quelque chose au bassin, là, que ça a une préméditation. Oye makambo sala soro no de gege ezaki erreur bolingo ndanga et comme erreur 2 fois mutakale ye 3e fois erreur kaka wana ka faiblesse et lors ebo mezanini bato ba ke koluka puissance autorité succès élévation mbongo aspect na kombo ya Satan tangu ba pesi e pas Satan aye na libanda bato yebise tata to mona makambo eke na binzamba osala Satan c'est atomboki ngana peso gloire yo témoigner nzambe zana exposé yo nana kisa mokilike ngam na pesa kiyo donc exposition auto mona ba homme de Dieu ba vous allez exposer zane ba o ba osala la nzambe dans le faux donc ba to ba ta repemenya Satan de Satan la obimisa bango non nzambe mutazo exposer bango nzambe kuna simbi bango te nzambe na minute yo Saint Esprit zane ana kalembele ba sauver bano ba obela non simbi bango te Satan zo gogo banda uta banda Satan zo gogo osoka ange mo atomboka nzambe so ba beto aussi là aussi la nanenga mabe yemoko Lucifer ndazo exposer ke biloko eza yanga mbi asa ibisaka biso yebi ndenge bandaka donc ayebi ndenge bandaka yebi ndenge luka makampo makambo e banda parce que mote bandako pelanda kuna eponi pona nini mote pelaka awa pa Marcelo te et pelaka na cité Bethel na raison nini ana nini a sérieuxté aza responsabilité yebisa biso na raison nini mote pelana cité Bethel papa na etango azalaka numéro 1 ya cité Bethel mote pelabo Cité Bethel bazotia foulard na mutu ba ta jipa mulai ya lobité botia ba las fontaine na ba closure botika tolo polele na botiki langa tolo na mona rapena mipende nzamba ana posa milimo ana posa bilambate ça c'est quoi ça non na prendre nzambo roya na tape pantalon arola tape mais balata habillement moza descente te habillement za descente za tolo libanda te papa na ngai tolo libanda ba fana na sima to ke na rapé ba tout temps to mona protocole robo ya non au sédio pasteur bachar ba on a sima bato balata convenablement ne ba fana liboso toi tu ko sara na nzambe non yebi so tu ko sara na nzambe Dieu il existe
avant papa mbi emulaya na mama basangana po mbi ya bota manzamba zala nzambe yebisanga Moïse mukolo kombo Moïse oyo azalaki na Israël kombo na yelinge lobanini le libérateur accomplissaki mission libéraki Israël Moïse mbi aza libérateur azo libérer Bethel a libérer peuple congolais tozo libérer nini libérer Bethel parce que l'église est koufa ba ancien église ba on a ko ba ça ba complot bango paté il paraît ba zaki bato ba chela ki papa bango poison baloba ki boye makomi na nzambe zolo ba boye ba koti okolia poison moko kufa te bato ba chela papa na poison le lo bango so bazate hier ça na bon moy et la que papa tambola ki na sembo nkola bomba ye nkola mona ye nkolo ye moko récompenser papa wana mais papa koya ki na mbeba ça t'a mandé ko place ko piéger ye ça t'a comprendre que na ministère atata oyo na kokate maintenant zela etonga na ye na rozwata na choix ya mabe mbi azalaki mwana oyo falaka zonga na sema ko batata na ye bato abandaka etonga na tata na ye avec le temps mbi azana mbi akomi na 40 ans anga komaka pasteur soki nzamba bengi ye vitesse Android costume muke pantalon dongi na mocassin pasteur azo bête abonné Instagram que frère on a fait rigoler bimis album en tout cas to soutenir et consommer congolais oyo bisanga pasteur a bête à concert a ti chemise ya pembe ya transparent a pandi maboko le roi papa Wemba yo yebisanga ça c'est le grâce de Dieu non papa muto akosa yo te nzambe tango apesa ka ndanga to bapesa ka responsabilité na moto c'est ka pesi na makasa kolonga yango to mona ndenge nini ba Moïse basala etumbati babimisa Israël mais Moïse akota kanate tanga bubu abebisaki c'est Josué zaki ndeko ya Moïse te po anika so papa longo fo mwana ya papa bana Israël ba manka nzambe na oyebisa yo nzamba tinde banyo ke soa bango bana Israël baleli Moïse lobela nzambe na yo Moïse akepa nzambe lobi na ye sala nyoka ya or oya kotala kobika bana Israël babikaka même kolo Israël mangaka Moïse na mafungolo babele badindi nzamba considéra basali na ye so za yeto zo considération te nzamba considéra basali na ye papa na ngina yebisa yo soki mbi aza modèle ponanga na recevoir ya mingi pourquoi zonga na kata makomi au monde que Élie était le serviteur de Dieu mais Élisée était le serviteur de Moïse mais Élisée soki double portion considération même bi a considéré tes points ni ministère on nzamba pesimbi et la ministère à turbulation na raison nini ba kombataka mbiye osoyoka pasteur baroute na makambo baroute na mbiye na za na ministère ebele musée dina bala bat babunda pour l'évangile na mboka oyo église de réveil ya osoyoka ba biloko oyo pona nini kaka ye ce pascal tambola ki na nzambe te c'est pascal tika ki nzambe ayeba ki kobunda na batata na yete na place ke ne kobundisa batata oyo basungaka tata na ye na ministère ba accompagner ki ye il fallait ka négocier na bango batu na volonté ya nzambe mbi etanga luki kobundisa bango azu influence en Afrique du Sud Primakuria marambo elali Primakuria wana ndeni eza secte ndo mona ba rose ko ba maika eza secte mais lo sambo yango de Primakuria oh ya salawana Primakuria donc c'est que marambo Eliane ba fait noir koloba na télévision o ko lekaleke pelisi moto c'est que to le benga on peut en quelque sorte de gros à peu vrai batu ba boya ka po bana posa boya et ba musuba on dimate ka po kon dimate existaka ozomona mais en réalité congolais a péré yango monimbo ko ezonga sima bazo faire agenuer biso parce que nous voulons avaler tout to ko tika on ma peka nzambe tandis que nzamba sa tikela biso responsabilité na domination alors je crée l'homme pour 6e jour pour que l'homme puisse dominer sur la terre. Mais la domination de l'homme, pourquoi Satan a 8 ans pour réduire? Est-ce que il y a une espèce de neurolanzambe ko leka mutu ezati? Est-ce que liba taro 500 autres na soso? Mais moi si dans 500 autres na mboa. Moi si dans 500 autres na cheval. Tu peux imaginer. Tout le monde a une vidéo. Mi ba mbele ba 500 autres. Moi ça à la ti le roi penya mobali, alors 500 autres na muningani moi si. Tu peux imaginer. Donc, espèce de nyokolo nzambe lo kwa mutu ezate, mais mutu auti na elilingi nzambe. Essaye un peu de réfléchir. Problématique eza wapi? Eliane aza lo roi muyibi. Ngana oloba ke moyibi wana, ki moyibi ndesalisa ka relation na Jésus pe kotsa elola. So azaka muyibi tanga akota lola te anga ibana Yesu te.
pour ça qui prédestiné te pour ça parmi les disciples à Jésus. Moïse sur la croix, azora pe baptême te. Azora baptême te, mais quand le lot ngana yo na paradiso. Pourquoi? Parce que Moïse avait compris que la personne par laquelle Obaba qui est Nekulusu a mérité sanction au été. Batouba a mérité ça biso ba miyibi. C'est ce qu'Eliane a fait. Eliane a reconnu, elle a compris que le moment est arrivé. Buzobo na sali na mbiye. Na kondi mate fimo boye. Aya ko sala ngo lobby. Ngana sina abusé. Mievo na ganga mokile yoka, nkolo yoka. À force ya ko avouer et ko permettre à mata moko za la sauver. Voilà pourquoi Eliane a sauvé lobby. Parce qu'il y a tout à avouer. Mbiya ngo avouer te poani. Poani. Papa Eliane, maman Eliane, noko Eliane, na grand tourné baleke papa Molière, confrère na biso journaliste. Papa lobi bien. Que Molière, au monde tozawa, mi a pesaki mutu $10 ya nango tona belema de preuve. $10,000 ngoyo, tozo passeport Eliane to pesa ye, ba ke no tela Eliane caché, ba pesa visa ya Dubaï, soit ya Afrique du Sud a kende, afin de 2 semaines monte kufa. Après la nesika ozala asa la vidéo, alo banini ke no te au monde marmoza mambalukuta, a démentir en. Soko luko masqué vérité, nzamba obeta yo, parce que le chemin et la vie la vérité c'est Jésus-Christ. Donc bandeko oyo, Eliane mambo Eliane zoloba, aza tala yaya. Eliane a yebi que non a balité hein. Ah non moi muke. Nenga za boy arose les ataba 25 € tout là. Pour Eliane sera là ti voile, ne balata ke voile na clip. Na famille mo boy so mutatali ka eh Eliane moi ça kana détacha, pas na détacha. Biso to mona yon. Donc makasi, il faut ça la étude défenseur à Jésus. Mais oui. Il faut attendre parce que c'est la mutu makam. Ma papa nanga. Na yebi le pourquoi natalaki. Natalaki pour séduire ngata. J'ai une femme qui est belle de taille de figure. Mutako sayote. Soya nzambe. Apesanga. Natalaki pour na kotala si réellement si. Oh les allez loko oh ba ko créer les biso le lo bato batangi mingi na technologie que ça mamoza réel. Azana détache awa. Siko moi c'est à Bongo. Témoin matin ma paix à Simezali, ako ya kamo la paix boye. To komi komi tuna. Maman waza komi se pelisa pona ni nzoka hot la ndinde ko mo vidéo. Makambo lukuta bakangi bazi zambi poni. C'est mamba lukuta. Yem za simbi disque dire ozana makambo tout. Mbi ya pesa ka disque dire wana. Longola belema parce que ngina bakisa belema. Ya ka bando a che disque dire na machine atala boy. Amona fiancé na mutakala. Parmi bato bazaki ba mitakala kuna na fiancé na etie ya trouble. A récupérer ba bloko wana to bombi ya benga bitata dadi a eloko ezate. C'est vrai azongi sele après que akoti biloko na ye. Tangu makambo e percuté ba vidéo comme bima. Mbi ko comprendre que ezana munda pesa ka disque dire. C'est sûr yam ta azo exposer nga. A bengi de koneni atai. Garçon wana azakane aramakango eliani ta. Garçon wana aza basiste yambi. A betara guitare basse. Alors comment on a niveau à l'état sur base de quoi? C'est parce que Makamboza bien fondé. Mais les contraires, ça les a que Bota Molana Nzambete, Boluka Bota mon influence Nambongo. Mouto Azangi Nzambe, Mouto Azangi promesse à Kenda Musikata. O Katana yo. A Katana ye. Mbi a Katana. Papa, Pasteur Sonic a foutu à Rockman, le général. A Koufata na bon moy. Wap ma fille de Sarah. Wap ma fils d'Abraham. Deniles Nzondo. Il est où? Ah non, trop jeune. Papa, nous sommes en game, on va Deniles. Wapi? Ouais, Deniles. A rappel à la télévision, wapi? Au monde. Ça va faire embêté. Mbi a bomi carrière. A étouffé, soit qu'il y a un ministère a étouffé. Bah 500 ans, ben a souté. Nzambe tika na ye na passe na bisengo azanzambe. Ayebi le pourquoi zo lekisa yo polo bitam sanga aza pour ça tombola yo. Ozomona. Mbi na koma chanko le kalem lo toté na lo bango yaya. Yebisa biso nzemba mbi we même mon adoration ezanze moni. Mbi abora abeta lo bakchan ya ba jetonte. Héros. Siko héros. Wande ko permettre ngana côté na présence nzambe. J'adore ou je réclame ou nazo louer. Problème na biso na adoration zanini. Ezelo ba chrétien ba baraté. So fungol ma komina nzambe o remona que nzambe Bible est clair sur offrande ya Caïn et Abel. Dieu a dit, Bible lobby, Dieu jeta un regard favorable à Abel et à son offrande. Et à son offrande, de l'Igni Kolobake, abandaki d'abord côté la Abel, na ay moko positif. Agréé Abel, yangwa eko agréé offrande na ye. Moutou eko offrir, soit kaza bienté offrande eko za bienté.
problème est offrande té et ça la personne est comme offrande papa ce qui ba yeli au plat préféré na to aliment préféré ne pas mutalibo mo oliate malgré ça aliment préféré na oliate parce que mutalibo ma c'est comme ça libonza kaisa qui rejeté parce que regarde d'abord ya kaisa qui favorable était pas nzambe et ça na batu bazo ça le soi disant nzambe ba ça la nzambe té moi si bien mi benga le la réserve de l'Éternel essaie un peu de réfléchir ou deviner des mots na yebité réserve comment est-ce que ceux qui batu basili réserve sous kanzamba rozeza Moïse to ceux qui yemoro nzamba longwende Moïse a remplacer état qui réserve so obenga déjà éternel c'est kaza seko na seko a rolongwa kati oza réserve sur base de quoi même ba parole non fondée mais la spiritualité malobano ils a hasardé il sait pourquoi est-ce qu'il disait toutes ces choses là vous comprenez et ça aventure oyo ba pasteur ba kotina on a katine tonga na nzambe ba yena mondo ya mabe pona koluka ko sala ba alliance moko na Satan mission na bango ezalaka nini Satan ebiso na pesa mbongo na pesa succès na ba solo connaissance na pesa na puissance na miracle que ne travailler mais bandimi nyonso convaincre bango ba ensemble la nzambe na yo nzambe no ezanga soki bango ba yeka ko sala la nzambe na yo c'est fini bango tu na so bango na lifelo ndio to mona ke bato nzambe ya mbiye nzambe ya ba ke lifelo tout genou fléchira par le nom de Jésus-Christ nazo yebisa yo mukolo Christ akufaka c'était vers 15h moye yo kasoni komona molungu ya mokolo na ye moto akela ye rideau ya temple le katana bato ba comprendre kango te rideau katana sur base de quoi allez-y comprendre que tous alaka na lieu saint na lieu très saint pendant kota na lieu très saint il faut la souverain sacrificateur Christ a kufi le la grand souverain sacrificateur à kati rideau ya temple koloba que tout le monde maintenant il a l'accès il suffit de croire en Jésus-Christ si ko ngai oyo nazana molimo santu na ko sambela nzamba mbiye tonzamba mutombo ezaba je boso ki osela fonzambe tonzamba mukuna te soki to le le Dieu d'Abraham parce qu'Abraham azaki modèle le Dieu azaki modèle Abraham pa bimaka na moi musala Sarah et suka wapi guerre à Palestine Israël zaponi Ismaël et Isaac les conséquences dans la génération au pays Abraham aza soute afin na trône tata kuna bazo adorer bango papa le moloto le maman Christine moloto kuna bazo kumisa nzambe mais le guerre éviter progéniture na yo aya ko subir quelque chose pour na yo ce qui Israël a kendaka lobi en Égypte a kendaka esclavagisme en Égypte eza pour na Abraham mais ngina ebiso na tango wana bango bazaki na salute bango nde bazalaka o bana ko benga les hommes de Dieu ou les serviteurs de Dieu. Bon, on a un service en Zambie, mais nous sommes des enfants de Dieu. Parce qu'à travers le sang de Jésus, nous sommes devenus des co-héritiers de Dieu. Bisous dans la différence entre serviteurs et puis enfants. Moi, na musala, na mon andako. Non, na privilège na ndako tata na bango. Moi, na ndako. Bisous on a privilège parce que bisous recevoir Jésus-Christ. Et là, ils ont occasion en atteint. Si quand ils ont occasion à moi en Zambie, les collabs à choses où ils ont infirmé les kalobi. Succès et là-bas, mutuka, koloba bien. Oh, koloba qui Satan mais. Mais est-ce que vous avez dans les cambo pesa pe que na baser musu bango pe ba préparer ba ya ko attaquer ba pasteur na ba église, ya otala que pasteur azano marié te yemo ya na ba ndenge mo pe na molimo séduction pour qu'à séduire pasteur. Aussi longtemps pasteur pas na chair, ana mai na makila na nzoto. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair mais selon l'esprit. C'est la parole de l'Éternel. Ngam na loba ngotin. Est-ce qu'il faut appeler ça le roi leçon morale? Il faut que pour vous, vous ne vivez pas selon la chair mais selon l'esprit. Le temps est arrivé, je vais faire la différence. Différence est coquille. Le moment est arrivé. Il bodolé quand il kalamba avec sa famille, le roi, le même cause produit les mêmes effets. Il faut s'attendre à nango. Ngana oka moitié pour na yebaki qui sort au nom de Gégé ezaki maloba nzambe te et puis tala place mbi azo senga sort au nom de Gégé alobi bima na kati nkunda que monde chromanium qui ndoka cimetière ne ba communiquer nécrologique c'est un mot nécro et outil na monde chromanium obila yemba la nécromancie abstraction métaphysique ne ba bisa bino que cimetière ya nécropole et outil na nécro nécropole entre ciel et terre, beaucoup dans un espace vide, c'est parce que vous êtes des ignorants dans la spiritualité. Voilà pourquoi biso to lobby ba défenseur à Jésus Christ tozonga simate. Apôtre Paul balingara était mais bien attends la peine à Jésus ma apôtre majeur. A comment ba livre belé ko le CBD
comment ba livre koleka sida robanga prison te robanga te pour la vérité boye ba homme de Dieu belé ba kozala ticket robangisa bango pour la bo défendre bobo bimisa ba vérité bobo ko étaler bango bandimi ba ko kima parce que lelo je te dis il y a beaucoup de gens ba ko boya ko église ba ko loba que bango moko ba ko lakisa biso ndenge ba sambela ndenge ba rabo même ba za ba modèle te ngana ko sambela lisusu te pona kaya bato ya bongo et puis na ndenge ko loba ba vérité et ko tshanga déjà nzoto malile ko bangisa ngape déjà ndena zana on a plaqué te longola mo ya prison na ko accepter nzoto ko ta prison mais mon esprit à l'emprisonner te na kata diable parce que en réalité à l'homme c'est l'esprit c'est pas le corps c'est l'esprit qui vivifie c'est l'esprit qui donne l'influence na corps ce ko kangi nzoto na kata nzoto na nga nazana capacité à ko intercéder je te le dis ata le loté ata l'obité il y a un seul magistrat qui est au-dessus de tous les magistrats à ko libérer kanga mais ce qui a moko eza sauvé pour la vérité on a bimisi gloire à Dieu ça fait partie de la mission qu'on a sur la terre bandeko bazoboya ko sambela pombi a exposaki mutakala po maika bandeko ko sala buzoba na ye ndeko no yebisa yo en erreur parce que ozo kimbi le quoi modèle oboya ko Jésus Christ yeso ko décevoir yo te ozo ki pasteur no le roi modèle oboya ko Jésus Christ yango moni ko za problème oyo pasteur aza lokola simple avocat papa Christ a lobi na kena tika le testament qu'est-ce que signifie le testament est à la rawana afin que le testataire, la personne qui a régi le testament, ce qui a zaté, après si volonté na ye, que moi na intel, barezi bénéfice na katanda kunanga yangoyo, bozune yangoyo. Baben yango Nouveau Testament, quand la tigel biso testament, alobi mbi ezala avocat nanga, kene na testament, lobana elonga, richesse na ye, eza soka yebi koluka. Lobana barezi, po alonga, il faut attendre na kobanganga. Mais yo boy ko yoka testament. Oromi ko kraka avocat. Siko tata na yo volonté na ye maloba na yeza na kati makomia nzambe olinga kotanga ngoti. Mbi yote ya sera olela. A confesser, a reconnaître ma bé, to a krake mbi. Michael Jackson. Michael na yema ba fiba olela. Poani ka ba fiba kwea na l'église. Million de mara pas bon poani. Saint-Esprit pour na bango linga bisote. Est-ce que c'est le Saint-Esprit, l'Esprit Saint, azara moi si Dieu le Père, comme il y a certain esprit, et puis l'esprit qui n'a pas de péché, c'est que c'est un esprit qui est saint. Donc l'esprit saint, c'est Dieu lui-même. Maintenant, je pose la question, Christ a lobby, je m'en vais, je ne vous laisserai pas comme les orphelins, je vais vous envoyer l'Esprit Saint qui tue au qui s'enzambe nassé, sur aux enzambétés. Ça fait partie de la Trinité enzambé. Et ça m'a négligé. Et ça va yebité. Et elle dit que Mamouton Moutolenga Koutana Nzambe. Et elle n'a pas Koutana Nzambe parce que ça a un accident. Et biso Kotana Majito Bela Maboma. Oh oui, je suis un fou. Nga beta 2 semaines à Matongé à Moutali Boma. Ce qui est sous terre. Mais on a roté, on a tourné le babou. Ah, Tiganga Ganga pour la Batabozo va infiltrer l'église en Zambé. Na lobela bango na sabo la bango ne balobaka pa na biso ba mongo. On les abozoba. Bato ba ko se mongo poani. Le moment est arrivé, il faut pas se repentir, pas se convertir. Baluka Nzambe na vrai sens. Eza pas cité. Oh, Nzamba tombo la pasteur Walo, abanda ola na machine à foufou tanga bali moi sinaye. Na moi tamo bala na machine à foufou, metala lelo oyo. A comme modèle. Michel Bakene sika Nzamba zoye. Abosani. Point na ngibiso totangela e passé na ye. Nzamba aboya kotala ye na passé. Nzamba a changé statut, changé identité. Mais le lorme ko yebisa ba na Nzambe, babi na dans Eric Mandala, na dans sa bed à chou. Na concert oyo Michel Bakenda avant mata à côté d'intercession ya ko bonde la ko yebisa Nzambe ngana apparaître té mais yo Nzambe mi monisa pesa ba solution ba problème batu et comme abed à chou Eric Mandala. Natika Michel Bakenda asabola biso kabo. Libota wana bana posa za la sauver parce que le moment est arrivé. Papa nanga barezi. Excusez-moi na avancer moukier. Tika na yebisa ba na Nzambe boye. Bible ezolo bana biso. Le moment est arrivé. Ba faux prophète ba koya bokomo na bango bokoya bango par rapport à ba fruit na bango. Mais moment yango yo. C'est comme la tente de la fin. Eh. Ba tu ba beta li sola Jésus-Christ revient bientôt. Nazo yebisa yo zalaka li solo. Mais lelo est pratique parce que bah si nous sortons de la fin et c'est koki sami. Mutako saoté. Pédophilie et c'est koti. Barezi, sexe est sacré. Sexe nzamba sala yango pona koluka mwana, est secret, machine ya secret ya procréation. Lucifer connaît la valeur de la sexe. Lucifer connaît
qu'avec le sexe, et ça qui est moutoua botama. Voilà pourquoi on a vu à moutou. Ça t'a comme tableau misato. Naissance, étude, na mariage. Alinga moutoua botama te. Yango moni afin de la pédophilie. Système, il y a le lesbianisme, maintenant homosexualité. Si go so moni muninga na mobali, ya mo kusina muninga na mobali. Ezo salema, tina rate tonga na nzambe. C'est un peu de réfléchir. Un pasteur qui a reçu mandat, s'il vous plaît. Qui a reçu mandat, s'il vous plaît. Avec une mission bien déterminée, bien ciblée. Et ça va vidéo mitakala. Eliane a clip à Moïse Mbi à la tara voile. Nat Narambi à la Tilen voile. La cité Bethel film où ça regarde ta voile à Nazareth. Fallait que Eliane. Eliane a dit qu'on s'est retrouvé dans la vidéo Moutara na Instagram Mbi Ndeni. Tant que maintenant c'est ma mère biso yebaka. Pour Anigara Eliane il faut exposer Mbi et Moutara chaque na clip à yebana Eliane. Eliane a yebika balité, mobile en linga aux soutien, l'on a l'obité faut changer pays. N'importe fois qu'il y a des choses faire na Kuala Lumpur, ceux qui na Malaisie, ceux qui peuvent na Pékin, avec ta 12 ans qu'on a tam sur le côté, tam libanais mobo. Arriba vie Eliane te pas balayer. Mais na mboko eza Sony. Nous sommes des noirs. Par rapport à notre culture, par rapport à notre éducation, c'est une malédiction. Oh, partagez même ma vie, na frère Patrice, abagi batu nyonso baza ba nudité, on a bâti de la ronde nouye avant et comme pas batu pour mourir ba non. Et c'est quoi ça facilité à la mitara la batu parce qu'il y a des africains té, aza bantu té. Soki siko Clarisse Ouechi azui numéro wana ya frère Patrice atindele mutakala téléphone maman ya frère Patrice akina bo maman Esther. Maman Esther a mon WhatsApp, moi atindi vidéo mo ya porno. Et puis téléphone Patrice a problème na maman Esther. Avant que tu bagese ya mbié bo. Soki ça biso frère Patrice ngata mutakala, surtout mutakala Eliane Poani. Frère Patrice ta mutakala Eliane Poani. Pour que ça soif, topo a effacé. Aujourd'hui, on a mususu ouais. Papa aux chrétiens. Papa aux chrétiens. On va reconnaître le quoi Moussa Nzambe. Si ceux qui nous ont bêta, nous tirons Nzamba bêta ye. Ceux qui nous ont tumba, tika ya tumba ye. Koko tate ko luka ko Nzambe te. Ba luka ko Nzambe basuka mabe. Pour ça salir pour image à chantre de l'Éternel. Il est tant que Mokonzi aba artiste musicien chrétien. Normalement il faut à Luka s'imposer impliquer et puis à moi et l'autre moro pour que ba atténuer ba sangana ba ke luzizi la ba ko luka Nzambe Nzamba zo la bango solution pour na mboka oyo. Na repose ma vidéo eza solution tiens. Et ça va combat spirituel, ou ça peut s'influence na corps. Et ba ke ko na molimo. Ba benga na ba ko ta retraite ba ko tu na Nzambe ezani ni pone tonga na yo. Ezani ni pona basali na yo. Poni basali ba so ko isama. Ba ko tu na Nzambe. Ba sala ngote. Oh, papa, bango bato ba outi na musique ba ko ba pasteur de ba quelque chose makambo. Nous avons que 5 ministères, apôtres, pasteurs, évangélistes, docteurs, na prophètes. Musicien chrétien, aza évangéliste, c'est parce qu'il a évangéliste à travers sa musique. Bon, au sondoli ministère évangélique pour un ministère pastoral Kolugani. Pour que tu offres des Arabiens, qu'on a producteur aza passe. Voilà les conditions. Merci beaucoup frère Elonga, vraiment il y a le baiser belé mais le penafo natiko parce que au lobby vraiment est belé mais sinon on a pas dans Nzambe nyonso parce qu'on a royé Sabino frère Elonga la vérité ko bima wa faut avoir un exemple de télévision donc toza on a pour la solo là pour la dénoncer dans Babi 2020 en tout cas dénonçons nous vivants. Tokene na makamunamite mate ceux qui a rolobezali et koloba donc écrire les busote nous sommes là rien que pour faire notre travail mais na batu tout barota la yo bana nzambo nyoso baza toucher nyoso ba bunginzela nyoso ba kolela nyoso ba roye ba clarté te na ba belé retoucher surtout église de réveil pour belé ba kimara église catholique kuna ezaka na boy ba ye na réveil pour réveiller vous mais ba ye na réveil ngo makambo mo ne belé oki relancer message ni na batu tout barota émission Ce que la Bible était son Bible. L'Esprit Saint a orienté par rapport à passage. Surtout dans le téléphone, mais sur un fond, il y a le bosso à côté internet. Quand il y a le banzambe, la théologie va passer par le tangat. Bah Isius, qu'on doit interpréter qui est araméen, qui est hébreu. Et ça qui est battu par revivre dans la philosophie, bazo philosophie dans la banzambe, ba romi suko yoka voya molimo sans touté. C'est ce qui tue. Bozi le banzambe botia na kati sa téléphone. Si ko yebi sanga pasteur en plein cher azote ya a gagner na winner. A recépélatoire continuer ma terre. Ataka be message ekoti, na gagner na winner. Pasteur ce ko zaki na cher azote ngela biso verset biblique. A recépélatoire continuer côté ya. A hauteur de charge de sirito appelle ekoti. Ce sont de bêtises.
somba makomi na nzambe kotia yango na téléphone te po téléphone so ba yibio tango bando ya culte o sambela roté to roté ate yaka na biblia na yo fungola tanga yango la technologie avancée et yango mtebe mokili boyo yebite ke technologie mtebe mokili na ce exemple ba chef coutumier ba za kuna village chef coutumier comment a diplôme d'état il est notable na ye mais aux village calme ce que bato ba za ba docteur 1 trido 1 assemblée nationale zali mabunda na bato na ba kizengiti mais ba docteur 1. Donc ma classe va gagner autant que la biso pour la bomamboka. Bateau batangité ba gérer mboka. Tu peux imaginer le monde en envers. Donc ba chrétien ba stika la chrétien. Cause à la séduité na buzoba, longwa na kata ki fanatisme. Si réellement si on dit mais la Christ comme Seigneur et Sauveur, cause à la amito, cause à la intimité à pasteur. Zala intimité à Christ parce qu'avec l'intimité na Christ, bitumana biso sur la terre, eza ya kolonga ko kisamiso po lobito zonga na royaume matata. Nous sommes tous des passagers. Nous sommes tous des voyageurs. Toko leka lobby. Maintenant yamboyo leka, Dieu t'a donné une mission. Papa, au moni Adam et Ève, nous avons appelé ça une mission hein. Il a multiplié la terre. Il y a un monde babalanaki. Nous avons appelé ça une Noé dans cette mission, il a rempli la terre, il y a un babalanaki. Mais Sarah et Abraham, ils ont dit babalana pour avoir lobby Isaac, pour Nanzela Isaac, Christ a bimé là. Il a rempli la terre. Chaque mariage, ils ont une mission na yango. Mieux le roi ngo balate, c'est qu'à na mission té. Kalamba le roi za pour divorcer, c'est qu'à na mission té. So Kalamba est divorcé, à kene go bala moi sur le roi Peniel, à tout na nzambe. Moi ça make même ceux qui make up, ceux qui nini. Parce que moi sur le roi Peniel, maman oh il a aider le maman, na kati etonga pour na côté ya bango. A bébé na mbene a na réseaux sociaux. Wana moi ça ministère. Osomona ba choix. Il faut en aller, petit mot, on a bien, belle détail de figure, à mon matama, à l'ouama français, à Ranachomba bien, si on a gagné 200 euros sanga, on a balayé. Non! On se marie pour la vie, hein? Eh! N'importe quoi parce que je demande à chrétien chrétien le moment est arrivé au bon la mutema et ça na voix mon côté au côté sur l'équipe par Jésus-Christ. Le bon moment est arrivé, on va se convertir de vrai, au bon la mutema on dit mais la Christ comme Seigneur et Sauveur. Papa maison ba okeli fait le baza. Ba ba côté là parce que zaki prédestiné qu'il faut bon baza na lola. Sur côté là. Effectivement bon mission na ngirosani. Namboka le roi Congo obotem na passe quoi na passe ko fina passe ok sur le felo eko sani na mokeli et puis eko sani faut yano talikasa po na yena mboko na kuti mobutu anyoko na biso tango abotami mobutu anyoko la mboka tole ba 10 millions nouveaux zaï bolé ba millions mais bon na compte na banque té bolé ba millions mais boza ba locataire ozo comprendre ça mboka mobutu akei musée le roi Désiré Kabila yé à l'aise biso centime atiki $100 na valeur à 400 francs à oumeta kufi Kabila kangi biso catch pendant 18 ans à longo nga 18 ans na kata progression ya vie tu le moyen ba kangi souka ah béton na kufasuna geli felo ah rien na kata lola ya na gana na molimo. Merci beaucoup vraiment. Donc comprenez comme ça c'est le frère Elonga donc na romona penda ya rolobeze belé mais to rosuka a penza po botika la penza na posa bo boaka ba commentaire ceux qui te rejoignent lisusu pour une deuxième fois pour ya roloba penza belé photo kota na ba branche to kota penda to panzanteke. Mais dans la lieu où on voit les choses question ya suka et puis au peu sa mot de la fin. C'est comme si tu comme ota là et bimi ba comme ozela susu à qui le prochain tour. Ce que tu rebaté qui sont les vrais qui sont les faux. Selon yo, nengo kota la penda et tant que défenseur. Ma pasteur en haut il y a vrai batikali moi combien sur gros c'était à moi 3 ou 2. Et puis il y a fort dans la ligne où vont les choses peut-être dans un robi mathieu moussous. Nabo ina prédire. Parce que ça na bateau barana don ya prophétie, na bateau ba bengama na ministère prophétique. Bateau moussou personne prophète te mazara na don ya connaissance des paroles. Hein? Prophétie ligne ko ba prédire lo makambo goya. So moni prophète o peso lisako lo betelo passer na yo za prophète te ke ba rosa penganga. Mambo comme on a vu, on a prophétie. Prophète ne va prédire le makambo roya. On se comprendre. Mais là j'ai un prophète oyo tant manda ko kola bazara na balabala. So l'accès lisapino bo ata ba signe oyo. Ah ebisayo bando be toni on va voyant. Abando l'accès à venir na yo. Lelo bazé sur na balabala te ba kota na kati église. Ba wande ba ko infiltrer biso. C'est que je peux dire et ça que pour ne pas kolobake à la prochaine tour cause à la ndeko intel. Eza mabe. Non souhaiter un serviteur de Dieu Akwea.
Mais nous souhaité un serviteur de Dieu, ce qui a continué à persécution, à continué à bitumba, vous serez combattu, mais jamais abattu. À s'accrocher n'a jamais abattu, et non vous serez combattu. Le combat a été parce que gardez silence, moi l'Éternel je combattais pour vous. Et à Maloba Nzambe. Romains chapitre 8 verset 31, Maloba Nzambe ont posé biso question. Si Dieu est pour nous, qui sera contre? C'est que nous bangue le côté parce que je suis auprès d'une personne qui est au-dessus de toute personne, qu'on appelle Jésus-Christ. Alors, ce que je peux dire, bah vrai, et ça le roi papa n'abso Walo Mouchinga wa Malachi, pasteur Walo, l'homme ya Tirbo, Moutafa n'a pas ministère de délivrance, Moutafa n'a ministère de délivrance, abunda 5 jours n'a pas démon. Yema ko bagena la douleur réalité parce qu'on a meki na kufi mbamo. Mais bateau ba ela biso côté sur la grâce et non le péché. Aïe, calamité boroyo kasango. Bateau ba ya côté abiso la paix, que vous avez des liens, vous avez des démons, vous avez un problème, il faudra au kata, il faut que tumba. OK, c'est une bonne chose. Tant que tindi moto na famille tata na yo, otindi moto na famille maman na yo, mais otindi moto na vie na otengo longola kazemi. Est-ce que obimi na kata lien? Yo tindaka moto euti kotabo tata nanga kotabo mama nanga mibali ya batuna basi ya bato yo botola na poto otindela ngo moto te. Est-ce que kati lien? Mais yo mutaliboso le roto frand okoti la pasteur a payé jeep mbule beta aleko makoloser ça va yo pola papa wana ba ventir tonine yango to ostenga na ba chrétien bazonga na nzela. Pasteur Walo Mouchenga wa Malachi, c'était un bon pasteur, on a témoigné parce que même na kata ba loge à l'époque j'étais natikala ko mona ina makambo wana ti. Natikala pe ko totikala pe ko occasion te rolurer po tonga to sambwa. Atambola na Nzambe. Ba tout le col ba papa na biso Roland Daro ya Philadelphie na lobby aza vrai. Nga na lobby aza wala nga na lobby aza vrai parce que je connais ce que je dis. Ba tout papa na biso Baruti na lobby aza vrai. Je connais ce que je dis. N'alimete. Pasteur Dodo Kamba, j'avais à vrai. Pasteur Marcelo, à vrai. Mais bandimina no babongwanité. Yango monateur mingi la sanctification, a mingi le péché, l'impudicité. Pour ce moment on a des graves impudiques dans l'église na yé. Il faut respecter le banzambe, nenge makamozolo baki non. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Avant que ne sa libanda bandana Jérusalem, abunda na mission nzamba pesie et tonga na ye elongwa trop lix. Luxure, ce que leki oyebi ko gérer ngote et mon orgueil. Or Dieu résiste contre les orgueilleux, il fait grâce aux humbles. Mais le reste est batikali na boko le baki bango nyos. Ba fatal. Tala ba faux. Pasteur a une capacité de divorcer, non, moi, c'est pas la protocole. Non, c'est pas vrai. On le José. N'attends comment me doute. Si autant on dit qu'on divorce, on dit qu'on divorce. Na moi si na yo. Avant bala yeta qui mo sala nzambe, tout na nzambe. So les volonté na. Nzambe ça yebi ça concernant le divorce. À ça appuyer yango. Ce que Dieu a uni, personne ne le sépare. Bon, ce qu'on nzambe sangi saki. Bobengi mo sala nzambe atie maboko na besoin d'ipsial. Bon engagé nzambe na couple wana le pasteur le billet souté dans un protocole pour ça mon centre moi ça ministère au moins ça va aventir. Merci beaucoup frère Elon Atosuki awa na habité au le peuple de Dieu ni message à soka to luka nzambe na ndenge ya solo nzala e kabolepso na nzambe te kozanga e kabolepso na nzambe te age na yo e kabolepso na nzambe te kozanga kobala to kobala e kabolepso na nzambe te kobonga to kozala élevé kabolepso na nzambe te le succès. Je pense que c'est dans 2 Rois chapitre 1er. David a kufa. La Bible est claire. Salomon. Je m'en vais dans le chemin par lequel tout le monde passera. Mais gardez bien le commandement de l'Éternel, ses préceptes, mettez-les en pratique et tu auras du succès partout où tu seras, dans tout ce où tu feras. Donc le succès et la domination à terre, ils ont dépendre de la kobanga nzambe et dépendre de la dimité, la grandeur de l'église. Soko sambela kate koma ko sambela, soko sambela ko kwesa kondimana ote po ba fo ba kwei, to ba fo ba za itali. Tanga masuna nzambe, yeba ko changer camp et ko sala bien. Ba o ba kwei. Bozongela nzambe parce que nzambe a le biso à travers biso. Bozongela nzambe ndeko nanga boyo ka sonité.
Nzamba yoka sonité. Moutou a reconnaître, avouer, a eu décision de ne plus retourner dans le mal. Nzamba rozwa mabewana abosa ni pe ya effacer yango. Nzamba rolatsa mbia identité ya sika. Nzamba kopesa Mike statut ya sika. Akopesa ye kombo ya sika. Akobaksela sous na honneur. Soki Job azalaki salut, abungsa ki na bana, abungsa ki bosui. Mais tango ayaki kozwa deuxième seconde gloire, ale kaki kutu azalaki nango liboso. Donc allez-y comprendre que ce qu'on dit ko kangamana Nzambe réussite na chemin na yo ezali komanda na mabele tikino na likolo parce que au centuple makambango eza awa. Pour bande ko nyonso bazolanda biso soki na besa ki olibaku na ngina yebisa yo ke la parole de l'Éternel ezana pona ko masete. Hein? La parole de Dieu n'est pas un massage, mais c'est un message. Nanakata ministère évangélique, voilà pourquoi faut na kende bongo. Je suis pas un berger ou ya kolengela mpate na yete. Ngana ote yo so boy ko ke talio. Po tikala pe kozala sarate, o tikala pe kozala Esther te. Comme on pe na Bible ezate, o tikala pe kozala Moïse te. To bondelo te po luka Nzambe, mais tozo sengo luka Nzambe po na intérêt na yo. Dans le Loban Nzambe, ezaka message, ezaka massage te. Et quand il y a un massage, quand il va commencer mitema et tout isami. Bateau bana passi. L'Esprit Saint, l'Esprit à consolation, a reçu en charge. Soko lingo benganga pour na menace, na opé son numéro yo muto menacenga plus 243 97 58 21 175. Na bandeli koloba. Soko na poso menacenga na opé son numéro plus 243 97 58 21 175. Kombo nanga elonga obenginga pona menace na rozela yango soko menacenga na tongo na poko okuta na molimo santu so menacenga na butu avoyola loko matongo ba ange ba rezoa en charge ngapele na menacer bango déjà na ninga molimo po ba comprendre makambo zo kende soko obenga pona conseil obenga pona soutien obenga pona lisungi na boya kozwango te mais kosunga ngai te po lobi okangisanga munoko kosunga te po lobo tinde nanga baiser de sida sunga pona soutenir l'œuvre de Dieu pona ba recevoir ba amususu. En tout cas, et vous allez bien, ce qui Christ a zongité, ce qui peut lui zuibisoter, na bandiete, mbala simatorofanda awa, pour nous repasser sur le bananzambe, pour nous refungola le 5 monde satanique. Un monde chromanium, monde kabbalistique, monde pesifera, monde pandaminium, un monde cosmique. Merci. C'est chaud, chers amis internautes. C'est par ici que nous mettons un point final. C'était là le frère Elonga, donc Torozoé sous deuxième épisode. Photo yeba pena maramunine po ya ruta pena ba rote kuna bo yo ndenga roloba donc ayebi merci beaucoup. C'est par ici que nous mettons un point final. Vous étiez tellement nombreux. Abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision. Merci à Julio Monamputu Rigeto Kamazi depuis Montréal et un grand merci à Succès Kasson Garçon Bombo. Pourquoi pas penser aussi à Malik Arafat, quelle bonne manière, et un grand merci à Jérizing à la merveille, moi, mamie, et grand merci à Jules Zamunda Motema et à Julia Welo, maman à Preston, on dirait qu'il y a vu la Nat, et puis un grand merci au couple d'Akakanza Motema et Gina Wajina, moi à Yolo, moi à Dallas. Ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis Internet. Abonnez-vous massivement. Si vous avez aimé cette émission, partagez-la massivement. Jetez-nous vos commentaires parce que photo mon apenza nengenin boro yamba pena message alors biso tozara tellement likamboyo ko mata to kosola pena pour que toyeba qui sont le vrai et qui sont le faux. Alors merci à vous tous, soyez bénis et bonne soirée chez vous. Bye bye, on vous dit au revoir. Exemple TV qui toque, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou bolinga nada, encore commis à sans périque boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner belé à la chaîne YouTube. Exemple TV qui toque, rien à dire. Yaya, Toyoka comme exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en autres, non, il y a s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV qui toque, rien à dire.